Babana, Fali Ipupa, Dicap, la merveille, le maravilloso, le maravilla, le pibe, le oro, le pichichi, le nonna del mondo. Horrible gêne, le lion encore ce soir. Chers téléspectateurs de l'émission Exprimez-vous avec Noli Tambou les sages, votre humble serviteur. Donc déjà, parce que nous ne sommes pas à Paris, mais nous sommes cette fois-ci à Kinshasa, la République démocratique du Congo. Retrouver nos sources. Donc, nenge to bisaki bino toye na cadre toujours ya musala, nenge na bisaki bino na eko accompagner ba matériel ya Molière Télévision awa na kati ya Kinshasa. Pour na Molière Télévision ba émission mingi tondo sala ezaki bina ba directé, mais maintenant to komi ko sala ba émission en direct bolandaki ba dimanche nenge Noli Tambou les sages sala ba émission en direct. Donc bozolanda biso pe na poto na www.voiceofcongo.net avec tous mes partenaires et correspondants. Hôte 243 Cédric Mala, Congo Promo TV, Tobo CTR2 Congo Information, Congo France, Boza vraiment est belé de regarder cette émission Exprimez-vous avec Noli Tambou les sages. Baloui Mikolo bo sentir, Toye Nakata Kinshasa, moi moto mais on s'adapte et puis voilà. Merci beaucoup Naba, soutien Nabino donc de partout. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, donc Toye qu'on retrouve Venjora Kisinjora ici sur place. Toki Kisinjora après matin il y a frère Naeba Biandonga a passé qui sous na émission vraiment et puis Azaki un peu moins convalescente parce qu'Azaki un peu malade, mais aujourd'hui elle a quand même accepté de passer un message que les capés na émission na bino exprimez-vous na bana potonions bolanda biso na Canada partout États-Unis Plick Collection mon bière binonos bozolanda vient jora yo to zoyer en plein chantier to koutier awa to ekokuta na quand même to mekampe ko sola na ebobi ke Noli Tambou les sages to kanga masolo côté wana biso moko to yebina vraiment sur place to lo belango ensemble Babi Dadi Bendele. Merci na Range Rover Babi. Ils ont consommé moi trop quoi, moi 20 litres par jour et ça moi genre. Bonjour Kisinjora. Bonjour Noli Tambou les sages, tara yo sage. Na ningosa l'émission na yo mingi parce que za sage. Tara de petits kabiso au commandement des États-Unis, Australie, Canada, partout. Ne sait pas yo looking et puis au yaki jour matin un grand frère na bimaki. En tout cas, nous avons plaisir nos leaders au monde nan. Donc n'a pas plaisir au monde puis au comme bois propre ndé ici. Basket assis katilanga basket. Donc comprenez quand même ce qui s'injure. On a peine à s'appeler quand même comme on a parce qu'on a dit RAV 4 na l'air aux arana pas côté il y a président Sony Chomo. Aux ba côté na l'air aux oa c'est Michel Bosso to Sarano to Sarana au côté on ose se rappeler. Ouais nazo se rappeler makasi première émission to Sarana yo. Na ko bosana te viens jora bosana. Si. Donc voilà, chers téléspectateurs, je suis avec Kisinjora. Nous allons quand même essayer de parler un peu de tout. Et puis moi, sujet d'actualité. Et puis, Nenge Maramususu, Nenge Elekara Kisinjora, Banapoto Bazolandayo, partout Molière Télévision, Kinshasa Bazolandayo, à travers cette émission Exprimez-vous. Tongi Toye Banano, parce que exprimez-vous. Maman, exprimez-vous. Kitoko, Lobana, yo donc Kitoko vraiment quoi. Un débat va s'exprimer librement. Lobana yo ezanaka. Moninga batolinga ndeni noli. Batolinga pour la vérité. Ba mona pena vient jour ba marampene solo. Mais mikolo ko na vie Rambo. Vie Rambo. To totalement malobi ni mikolo ko na vie Rambo vraiment comme wasika vie Rambo. Baba yanga 13e apôtre. Album Asoukat. Moi la vie ngati. Tozimba mo communication et puis comme porter aux ils sont porte-parole. Tu moi Kofi c'est mon grand frère, Kofi aza grand. Na bona ngana so nga okombo soki ya R Kelly, soki ya Shakira, soki ya nani te. Kofi a prêtre musique Kofi asala rako. Ya ba America so bazoko lingala. Banga ba no sepela. Eso zo me ba texte ba mindele ya. Ba 3 minutes, 2 minutes wana. So rejoindre ba futa dialo. Bazana bango te. Kapa Kofi azaka africain quoi. Yango ya mutu mwindu kaka moi tu sais moi Valère avait vie pena la prêtre ya ba prêtre. Tara leader mo abeta Scrabble. Obi Scrabble. Ba mot croisé ba mot mêlé. De faux dictionnaire ça, faut ba français.
oyo bakelo muto to beta na ye de soka sala erreur dictionnaire to bimisi taka akanga basket yermo yemo ye bana zo ma basket Rambo vraiment na lela Joanna na ebité ya mikolo comme nga vieux Rambo. Merci beaucoup Kissinger, nous allons revenir sur ça. Et Tonge Toyeba Kissinger, tout d'abord, avant de commencer cette émission, je voulais te présenter mes condoléances le plus attristé à Père tu grand frère Nayo Kissinger. Merci beaucoup. Merci Nabato surtout pour soutenir Bisso. Naliwa Babia, na ebisio no li les sages Babia baleli monde entier. Et salama nango, mais salama te na ba jeune lokwa bango ko ba génération ba Babia. Et pour ba kofi baba génération likolo ti. Ba génération na bango ya baleli Babia monde entier na ba Finlande, Irlande, na Écosse, partout au monde. Et puis merci na batu ya Angola. Ndenge basalaki ebemba baba kitoko babi cortège ya ndenge wana naninge ba accompagner ki ebembe tina lufu. Et puis merci na mère Dona Monique, na président Moussambaki, na Velanga Kolivila, na président Lik Kabash, na Balex Fumuchi, na ba Jobour Mbala, ndenge ba yeli biso ebembe tina Kinshasa. Banangola eloko na kosenga bino kaka merci na obosali pour ngande ko ya babia na moni corps ya ndiko na ngali susu nebeka mukoba bisanga ka babia kufina ngola nebeka ke sili na ngaba kunemi na ngola mais oyo bato Angola basali ba diaspora bana libanda ya Angola en tout cas famille de yangwana noli les sages famille za ngote kabota matata mo mama moko o bato Angola basali en tout cas merci na betel ba pa maboko na seki ba pa ba elo no seka moko merci nini lelo to moni na mona su ebemba grand frère nanga et puis na ndenge akundami na mabele na ye pour azane ya Kinshasa grandi ya Kinshasa baba kufina 40 ans azana nécropole lelo soki date ko kitoko ke tiele mo frère et le ko ngana osenga kaka na bana Angola merci et puis merci na ma copine Jenna Chang motema ya Benjamin maman na Ribi Benji Braston yepe na Irlande asalaki matanga merci na Jenna Chang I love you je t'aime ma chérie. Merci beaucoup. Donc, c'est Kissinger, donc, Vierambo, Mikolo, a commis Vierambo. Netoba, a bagisi moi blaze nae, et comme Mikolo, a commis la blaze moussous, donc, surnom de Toba na Kinshasa. Fantasme, ngana ndemoko, le quoi, obino se mi soit à l'aise, quand nous venons, vous allons à l'aise. Nous n'avons pas à l'aise, n'a pas à l'aise. Au moins, n'a la pièce rare. Ne fait beaucoup la boire en cosate. Ngana ndemona basigno sauté à monde. Même les États-Unis mutaboyazate, même le Nigeria, même l'Angleterre mutaboya marque azate. Do azaka na mboka oya RDC. Do naza MP na marque nanga, na luki nanga. Neti na Facebook dernièrement, mon mbal mo afinga, longba kuna wala kwa mobali. Oui, eza ndenge nanga. Boba mbal bala mabe, yule ngala kitoko chenoli. Utasuki kitoko. Yule ngala kitoko. Et puis nga mobali na vie, fona choli toya. Ndé na lulu bona sentir yo ngamba so changa to esimba tipinga ba changa to tiba mbali babanga nga no nga babanga nga mais elle garçon moko asigné nga en Allemagne il faut te balana kaka yelo ko atsenga c'est pas là ça va marié titinga ça marié na mo mutu na palette mais nga na ibako za ma bobona ti na bota kaka nga marié te par wabag ngam no sana bal na zumba na Allemagne. Nazo mbal mo na Ottawa mikolo na zuna Allemagne wa Ottawa na pesi mbote Jibol mbala na linga keto ça fait 2 mois be ngati mi bala Facebook on peut lukuta Jibol be yo ko fana na ndaka libala fo na moi si na romesana na ko kapé mo ndam na romesana c'est pas facile et ça pas facilité pour nga en tout cas ça na éviter ça facilité mi balo balinga babala nga base na ko ça ba 45 ans après ba pona lemba no mwa mukena na plaisir à fina ngolo kumba Vierambo kuma soki l'autre là non kuma c'est Christine elo la bayaka ko surtout mi bele so ba congolais elo na bayaka bango balambela ke fufu basukana ke basani so ka zongi 3 heures balamuka ba chauffeur ke biloko agangela ka yo elo skuna bayaka ya mundengo ba mo desate mo bala congolais so ka bali yo Nelombi Samai, il a qui n'a pas de Samai. Ah,
Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Donc, c'est Kisunjora, donc dit Vierambo actuellement. Donc, nous sommes bel et bien à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, notre beau pays. Donc, tu es toujours dans le cadre Yamoussala, Boébik Totika Imwamboka, moi Mikolebele. Tozongi toujours pour vous informer, comme je dis toujours, vous informer, c'est notre souci majeur. Et Nengen Azolba Mikolo, journaliste, tika complexe et artiste. Parce que Binonde, nous allons faire en sorte que, de redorer le blason terni de la presse congolaise, redorer l'image au lelo, nous allons quand même faire en sorte que tout mes campé ko zongisa batu nanzela wana, malgré c'est pas facile, mais tout ça yango et l'on a bande konyo soba aux allons commun accord nabiso. Donc vous êtes vraiment nombreux à nous regarder. Guilain Omelonga, donc mon pote, merci beaucoup. Na souhaite ndenge na yaki na mariage na yo, ba na souhaite sangwe panzala ki na nenga kitoko Guilendor Bob Kaungu, boza vraiment belé Marc Jacob Prod depuis Paris, mon réalisateur Marc Jacob Prod. On est ensemble, Rodrigo Maemba RM Pro, pas d'Adijos d'Angola. Et Koto Tozana Dadi Bendele, Nda Simbi Bendele Masolo Koto Babi, Range Rover, on a 20 litres par jour ils ont consommé. Dadi Bendele, on est ensemble. Kisunjora, nous allons quand même revenir, Nayo, la question d'actualité est tellement ébélée. Mais nous avons la question, nous sommes en béton, pour nga ngambamo la zamutaba sec, ngambamo toza un peu moins chaud. Tout à l'heure, on a au moins trop aux qui ma téléphone. Et on a bonoli na ta match réel lobby au Bogandagi 1-0. Et on a ce qu'on a idée na boule na bi ah le roi Mikole komi so lobby karato fingite bazio babwaki côté wana. Po yo betaki des jours. Mais ce qu'on négono musaka to moni bakanga kiepé. Lena obenga yo idée na ngezaka ke Vierambo azokima kosala émission Kisunjora. Likamni yo mutoloba. Moi prison ne ko bang so le ka émission. Te. Balobi le kana TV mais ko lo asuma mamutu te. Ndezele kalole ko tangi kombo mutu chrétien mutu mambwana balinga nsute. Soko sali bo prison. No ngale na ba prison. Tu le comme le coach yango. Eh! Noli tika. Noli na ngala banga. Munga no banga. No ba solo pona ebi solo lako 4 amis wana ba bete no porte pela ndu bakota di ya boloko di eh tika nazaine moi malade muke ndingi na babi ote ko kufa temana lela ki petro to la kana se moi grippe bete ngai ba fièvre moi kosu mon le temps betira na atano match Real parce que depuis 94 nga la équipe en fois Real Madrid na supportera yango match monté à Real et lekelanga na mukili banda donc en tout cas na roki maote o mutongo benga maman na bien na c'est pas kofi na zoya yango to na chantier na atano misani nge salama awa donc en tout cas voilà Kisunjora siko mikolo ba ninga na misusu bakangi bango. Tout ce moi musique on lelo moi ba polémique et commis sko et moi dimension mususu. Conseil ni ko pesa en tant que yo ozape na makambu oyo conseil ni vraiment ko pesa entre nos artistes aujourd'hui. Ouais en tout cas lokana no bakaka eza musique omoni loka ba konzi ba pekisi surtout mda pekisi so nani to banga ke kitasa mo maneto alia ngamona zakana mo général kanyama na banga et puis apekisi bo comme ko koma mabe et comme koko mama be ya kofinga ba parents ya kofinga ba boye moni mo polémique ça kana ngope moi bien mais lokola ba konzi ba pekisaki feno ko to sabango mais musaka neti yemoko après kaka matanga babia yemoko ça so émission bakanga kofi pour mama komba vie bolati bakati si kofi ba banderole partout na Kinshasa ezaka mbongo banderole moko o kofi achaka wana bazuba ba pancarte minene na sala minene na futela ngo ba pancarte ba ko futela ngo ba $500 ba kati yango mon général ebisé longo la kombone ça la polémique eza malamu te kofi na respect surtout à respecter général ake pa longo ne ba bandero ne kitasa mobimba ko sanga habita le dos mais na comprendre tema salanga musaka ama salanga parce que tout travail na BCBG zongela susu be mission ko ba pekisaki ye vie bolango soka zaiki na mbongo mutu yo zabike vie boleza kofi alinga te sa bongo fallait ebe mababia e ya na nzela ya abraza avion et ya na nzela lufu formo le sili amopo sa exemple moko bo ezaka mamuka ko critique Koffi Olomide
yango moni lelo ye moko azana kacha ba parquet kuna pourquoi no banga ndela solo meki kaka pourquoi pas ozelangati ka bato bazaka na bakonzi yango na bamagisa yango bazofongola nga babikisi nzoka babi so meka na seconde ka bato bazaka na bakonzi njora yiba bazo bako maboko polele mbalo opelako oko purger donc ezaka to respecter no mibeko ndenge kwei loba makamna yo neti nga na ye amakamna nga album na nga c'est mon tour na ya Koffi Olomide pour micro na travailler na album na nga na travailler na Koffi parce que et alors quoi docteur moi ça na mama yemo mais aza mon hôpital ne privé yango moni Christian Ozina bengi ya vice président na tie pour na président pas d'honte parce que naza vient njora nga na président pas d'honte donc pas d'honte noli pose à sage je comprends comment on a le but parce que naza vient njora naza président et non pas présidente pas d'honte donc du genre masculin non féminin voilà donc il est vice-président bon et là on sait kaka na Koffi Olomide aza grand frère na biso et pas limbisaka na yemo Koffi Olomide et ça na ina comme place on est-ce que tozoka mingi que c'est pas Koffi Olomide mutakangisi Mosaka mais c'est plus babi keza Mosaka finga isoki mama chala mwana est yoko ko affirmer biso que c'est Koffi Olomide mutaporta qui encore une fois plainte contre Mosaka ou bien zaki mama chala mwana en tout cas mama chala mwana ebité match à mon habité ngana bika ke mopao mutu apporter petit nepo petit et comme excès basi ba pekisi yikutaza mukolo akati ba banderole mais petit la gika na télévision bilobela on se comprend donc là on sait encore Koffi Olomide grand frère na biso aza papa mon Koffi Olomide ba finga ya banazinga moko tukisinzoka la chrétien et danger na ko fana kaneti ne mukolo na liaka na ye alimbisaka na ye obanga te kola na Koffi ekobanga te ndenge ofingaka yona lelo siko ozoliane te to chrétiaka okofinga ezali imbécile so ba comme ça to chrétiaka moi te mosaka pas chrétien kaka nde po ndo chrétien pour ça succès ya mosaka zo chrétien ya mabe ya mosaka zo chrétien ya mabe ba ko chrétien ezali ya bien pesaka nango Koffi Olomide ba chouchou bazana ba danseuse ba funda tena ba parquet a mesanso masuba ba conserver ba makanvel limbisa bango et loka ba petit muso ba danseuse po bazwa mukanda na poto ba kosela Koffi makambo ozo comprendre eza makambo ba ko kanga yo ozo comprendre il on sait un grand frère na Koffi Olomide po limbisa na ye musaka za petit frère na ye déjà to ke ba 9e jour lelo en tout cas prison eza pasi tous les artistes un jour musaka osala pe pa na ye donc alimbisa kaka pona ngaka alimbisa kaka musaka pe musaka blancha ba pekisa ki manga mboyo ba pekisa ki général Kanyama bito tika alobi aleki na ba RTNC musaka ilo netina kyo satana nyinya kotela kyo susu ozonga suna ba télé oloba susu liksusu musaka obebisi mabe obebisi ki pa côté wana obebisi ki mais ozana ka petit ya mopao ninga zana abomeleka ko fa limbisa na ye ndezana ka ba parents na ye bazwa ka courage na ba grand frère nenyo sona oya soda ba parents na ye et puis na place à ça na BCBG quand même na BCBG isaka boyoka neti punga to fallait que punga la prison na ocha fali na kuna tout nango to pinga to affirmant bien ce qui yo vraiment nani akangisa ka vraiment na prison to bango dossier ngaza na deux dossiers ya JB ba BCBG e fundinga na tuni BCBG eza orchestre munene na ki entreprise anane maisabika BCBG na sambi alakisinga video mo na sala ki magisa atali ba video amoni na ye elégir oyo aokangelanga na kene prison esate par rapport à moni kutu oyo nga ba rocher ba finga nga ba D-sex ke kisino azaka na D-sex obi nga ba funanga na D-sex ne tozono asima no songa za D-sex. Chers téléspectateurs, comprenez que c'est qui ce genre que tu nani babe na D-sex ne tozono pa awa sima no songa D-sex pour la respect ba fa na osimba ngote na mo appelle au moins zéro fimba na après D-sex t ezaka wala ba benjir yango magistrat alobe kaka kisinjo kozana loko moto to boma moto
et puis bateau peut bayebinga bazana ba poto partout ba yesa ki jibe nzora petit na yo bomaka moto si pe binga kutu te naza bato so bate bele ezaka bato na ngai kaka mutu ba olinga basala bango kisi nzoka naza peto anyoka mana besembeche na sala 5 ans mon pe jibe maman pe abomine pe ka moto ozo comprendre ton aussi dossier ya jibe na bimamboe na mettre bogar mettre propre Tony Mwaba Kazadi bakainga susu ote dossier mususu bulu na soko noli ndina zala ako mama nanga bakenda to babina dossier mususu bulu kana zoko ka baso waze kwa ke wazo ka palobi ya kufunda nga noli na yeba te ke mutoko afali onga na yebi atali kamgwali fali ya kufunda nga na parke papa songa na nyoka mela fali ipupa atali kamgwali fazo sata sima atala pena sima atapena okisinjora sala ye fali lengi fali guna tamwana ba fanfare na bina banzembo tu na lengisa na miso ma okapana leka pana ba tel ba cameraman place wangako fali lengi o fali gu no fali no comme ça fali lengi na niveau na kongo komeka fali lengi fali bosse ni panya na ba ono bongo protein na prison aka ndeko nanga omoni bato ba komela ki pe fali ba avec ba faible market ba tapoto ebelo ba yebinga na fali te fali tika boye fali pe alembisi na pe fali ko kolana na dossier alembisi na ye mais apparemment na okati maloba na ote mais apparemment il fali ce qui porta qui au plainte on c'est parce que comme ko ça mo ba dérapage pe na ba parole que na roboma yo na rosala boye na boye bomate na ko beta kan na ezaka ba grimace ya ngana mo si fali obeta ngati yo singa pa sote na fali no beta fali ezala ka ba grimace abangene pa mo beta nga yete no vimba boye fali beta ninga na abanga kine pa mo nga na beta nga yepete ata to kutene boto nga to seka o to na kosi ozi gelo sizodo to seka na biso abangene pa mo nga na beta nga te nesoko les sages muni yoza sage mama nanga beke nanga betete on na kuna bete matolo kutu fali neni tsanga 1000 balwana na nyoka bana droit chemin mais ezaka batu atika ki na épée on se comprend atika ki na épée eleki na ngope ndeka mamongo eleki pe na bimi pe mais na beta ma prison na côté prison mardi na bibi vendredi eteinga oyebi ke kokota prison na yo kisinjor na kato malobate toujours oyebi ke kokota prison na yo ngala zaki je crois écoutez les entre Suède je crois entre Belgique ou Suisse je crois et bouja poto longwa et bouja poto mobimba balinga na poto na confirmer encore no longwa tiko sanga be mon chéri na poto balinga et puis ça a suivi makasi na poto balinga makasi na pesi mboto siko na bana poto jisemeya motema Aurélie Mpunga de London bolingwa kitoko bolingwa lenge bolingwa sukali bibi chilo fombo vrai chéri malgré oboko présenter nga condoléances na London wana bibi chilo fombo vrai chéri en tout cas merci na bana poto babilanga bolinga nga trop et bouger OK mawe et bouger poto ba te belé bazaki ils ont comment dirais-je na compatir ensemble na yo yango ma copine na katia Paris wana Lili Muswanga abilanga kisino na sela ki prière abima pardon ya bongi na ba prison te et puis grand frère na kata Suède wana matu idole papa na Marvin na Olivia Motema Deborah Bofando yepe ba selenga prière en tout cas merci na batutu ya poto ne bolinga nga ba Glody Lubenjo mignon garçon de London mon chéri Thierry Gango ya yope na mbalo photo bala na quoi Thierry Gango en tout cas merci na batutu ndenge et ça les bango passe quoi au moni musique to ko ta ba prison te ya ba wenge sala ba dernière bagarre ya BCBG na ba maison mère ba dernière ko finga na ya ba ndengwana bato ba bunda ba fani ba zoka fana ba ko ta ba prison bato ba kufa na mama wenge BCBG na maison mère mais to ko ta ba prison te siko lelo komi bopani et en plus je n'ai pas épinglé le mot bon habiter ce qui est bien ou bien ça m'a bien mais pourquoi pas na compétence
oh il y a ministère na biso ya culture par exemple ndeko ikozwa makambo wana en charge au lieu quand même je salue aussi notre général Kanyama au lieu que le général Kanyama nde azwa makambo wana mais bon mon ngo te que ça vraiment na compétence vraiment penza ya yete que ya azwa ngo au lieu notre culture notre ministère ya nini ya culture na biso ah yepe za mukonzi na biso ya mukonzi na biso ya province ya Kinshasa atala la télévision c'est ça quoi c'est ça que ezo zone que lali ministère lali mon général Kanyama atala la TV na Kinshasa mukonzi ya province ya Kinshasa zaye akocha ngo kaka mutema discipline komi sote ba porte na TV mikolo ma respect ça la peut bien c'est ça que musala nango nini ah tuna bango ozana Kinshasa tuna ba makamita li bango luka bango pena parce que bazaki bazo vivre yango TV comme qui m'a bé après tout étranger baza abattre la télévision et le connaît mais c'est comme Kofi Olomide na biso ko ba valeur aviana te na tambola na vanda na ye omoni Kofi Olomide président Zimbabwe wuchi ana Kinshasa Robert Mugabe aute makamana ba président Joseph Kabila moi non ça mariage moi na ebisi papa ndongo ki na RDC elanga kaka musicien na Kofi Olomide ba mata avion moko ki na obeta concert Kofi Olomide président Zuma ya Afrique du Sud abengise na propagande na ye fomo no hotel Kofi alala ne babila ba okengela ye na kutana Kofi na Afrique du Sud falumu na photo ba bitu ba ko respecter artiste na biso même ngamo pe ete inga ipe to respecter ka ba o bazali boso na biso photo respecter ka bango et ezala ko na ba Sénégal bo na télévision ba mona bana mo ba ofinga Youssou ba Kofi ba ko ba Youssou Ndour na biso oso prendre à cette musique trop kitoko moi respect nakati maloba te ki sinjora moni soki mukolo oza komi balobaka le respect c'est eza réciproque mwana mukolo avant mwana muki a respecter yo mo pe fomi pe sa respect to lo bango na cadre siko ya conseil entre nous to lo belango soki yo mukolo se respecter te comment mwana muki a respecter yo po yo pe ka muto betaki mbunda mwana muki pa balobaka mwana muki abetaka mbunda bakolo pe babinaka pour bango amende balakisa kai ozomo ezosongela kaka ke côté na bango le respect est réciproque biso bana mikolo nde toza bempoli biso bana mikolo tozo banga mikolo te avouer vraiment na ndimi yango biso bana mikolo yo tozo banga ba mikolo te biso bana ya mikolo yo nde photo bake ya muningana moi je suis né extra grandi à Kinshasa le sage ngato le kinga na jour moko za yaya ni tokolina ba grand frère nga Aboudou Samba garçon de chasse na kati Lyon wana na mwasi ne koko na pesa bango mbote na Eric Marshall na Djilu Ilunga Muyaka Mungala na kati ya Chambéry wana nzambe ya Chambéry na nga moko vie kisinjo na vandi awa nga soki o mukona nga moi je suis né à 76 le 9 juin ou yo sobike na botoma le 9 juin ou to botama na mai ba avril ba max ba mois tutikali ba grand frère ngai oso ko pa docteur ba ka biso pe lelo na pe sa faux de jeunesse lelo te ba ko respecter mikolo na biso neti nga grand frère nga ba na tikalo benga babia tie na kokati sanga passe ozonga kuna dossier wana nde ya mamba babia nde na kosukisa nayo comme on dit toujours les conséquences corrigent mieux que les conseils mambo tselo ba awa tant qu'aux conséquences yango est corrigé on a ba conseil te yo nga pena ko ete na koma nzambe ko no no ba na prison pardon. Voilà donc comprenez quand même c'est Kisinjora, nous sommes bel et bien à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Vous qui êtes vraiment nombreux à nous regarder à travers www.voiceofcongo et ici à Kinshasa, Molière Télévision, la chaîne non alignée. Mikolo Babi Plateau et Lengi. Plateau qui toque les cas nenga to sa no bezo les kambamo. Elle est à Kinshasa. Kitoko wa pempere jipe lumbala fedelo kwa nzambe azando industriel président absolu Didier Nzau mokonza hero merci nde baleli babia kitoko kwa en tout cas merci na bana kini tu au boke passe ndenge vient à côté prison quoi merci na bana kini vraiment. Voilà donc moi aussi je profite de cette opportunité de saluer bato ngai bozolanda ngai na poto mobimba wana donc awa déjà la Kinshasa balobi l'honorable Guy Louyeye balobi nzungu ya yolo. Po mufinu kwezala fo munzungu kwezala nde simbango honorable Guy Louyeye na peso bambote belé mon pote Mavuba donc Jimmy Mavuba balba côté na ba télé 50 na peso bambote belé et na poto binono vraiment bozolanda ngai boza ebele bolanda ngai donc pas juste simba TTC na peso bambote belé babi Nushka Joboke frère chéri na mien
bambote no yango wana tobo sante babi Diane Bilombo hein leki bato Karel Bilombo fashion Octavie Lando, donc Tobo Sainte Babi, Christelle Dumbala, Boza vraiment ébélé, Christelle Blanchot, que je salue aussi, n'a pas si Boza vraiment ébélé, ba fille tout à Kitoko, il y a Paris, Loris la Congolaise, Malolo, on est ensemble. Vitesse Nagas, Babi Beckham. Vitesse Nagas, mon cœur, na lele na louva et fort, na rodae. Obi, après ça, pour son mon apôtre Paris. Il peut appeler ça pour ça Paris, Abiki Sinjo Raya Paris, ko. Obi, ce sera ni, na mon gare de l'Est. Na mona gare du Nord, na mona château d'eau, parce que Suzuki, le château d'eau, bon château d'eau. Alpha Ngungu na pesa mbote na château d'eau quoi, aga coiffure na château d'eau. Aga coiffure. Mutulangati, azali la château d'eau, aga coiffure. Moi suki obeta na robeta ata fa 10. Ya solo. Coiffure. Genre yana omema. Ciseaux d'or. Nabi aga coiffure a mystique. Aga coiffure ota coiffure. Nabi ne ba mère château rouge wana o ba te karawana hein ba mère na somme chose na château rouge na restaurant nani mero nani mero za matongi nani na jakata nani ba mère ba se belé wana mbuta lombi bazana ba château rouge moi c'est vient na biso joskina yé nani mama wiva babi alamba danger avant ça il y a ça ce que bon na salon na côté à Saint-Denis nga château rouge gaillé tala bana poto ngala luka visa boka isanaka billet na luka visa na ta un mois pamba na mona Alice Pedral wana kati ya Sweden wana mwasa pembe tina kati Alice Pedral na mona bébé to yambi Joëlla ma chérie mon cœur Nicolas Berabato so beko mon cœur do alinga ko mingi quoi voilà. Merci beaucoup donc Bolanda bisonné dans le baki balobi Guilain d'or Guilain au melonga hein, je répète mon pote babi bina kokaba eza option et puis kokaba pe za éducation Guilain au melonga Guilain d'or mon pote babi tala ndenge na yiki na Suède tala délégation tala hôtel na lala hein batulanga lokwa ba Fabrice Sarkozy ba ebi donc ba Weber hein Weber boyebi bino tout na Belgique bolanda biso Yannick Kayenga mon invisible Gino Fantasme vous êtes belé bozolandanga vraiment na bosani ba masamsu boyebi ndeka ezala TKL of Sweden hein TKL of Sweden on est ensemble mon pote et puis na batunion son bolandi vraiment émission oyo na bosete ba binushka joboke Octavie Lando ça continue toujours nangina tout na Kisinjora totikali quand même na moi quelques minutes ndeke sara ba 10 minutes etikali nangina loba Kisinjora aujourd'hui tomoni babiandonga paix à son âme le défunt auti kotika biso mais avant akufa ou bien dans Angola, il paraîtrait que Yonaye ça colle plus quoi, c'est-à-dire quoi et bandai ko simbali susté bando yo kanate tinenga kufipe yo boyo kanara na yete okoye ko expliquer batuni na bato mingi bazana na moi ignorance peut-être ou soit tes agi vérité. Oui, c'est vérité, tous agi le problème mais ça grand frère nenge si la kala tous ça commencé en 2012. Oh, ici la kala, to sur la Facebook chaque jour, na WhatsApp, na Viber, to benga na kakuta benga en novembre, na disque na ye, donc très bien, si la kala, on est singa famille, makila munokote, bébé c'est mon grand frère, oh, ici la kala, kala. Kalakutu donc ils allaient quand tout voyage en 2012 le 14 février tu bêta concert à $5,000 après ça 10 000 francs CFA il y a on a fâché comme ben ça kutu na ça ben 50 ans limbi sanga na prière journée dans le bar émission na baba turbaté chiliwa mais kutu BBC ka gangelanga baba pas gangelanga boni yo ka bongoko okili bango turbaté chiliwa baba gagner na 5 pardon quand frère limbi sanga kazeleka bakanda c'est mon grand frère propre donc mastananga donc en tout cas donc si la kala c'est mon grand frère propre donc on a ça kutu kuna kutu tie donc et les cas en tout cas prom toza awa neti bazo tuna ba liwa ya grand frère na ba bien donc a Sokoro ninga kufeli na mwasio bazaki na Angola Ali Majamal et lo kanga na koloba Ali Matika bilobela na télévision ato lobi na kombo na ngana ndenga mabe baba kufi na maboko na ngati baba kufi bozaki bino mibale loba eloko nini babia akufela na kati ndako na oya pikela crise fo ebisa biso
kolobaloba babilobela te ozoloba na mokili okisinjo ka choko tangisa kombolanga na lobby na vérité babia kota na ndako na o komaka normal et puis ozolo besoin na zema 4 mois ya babia promettre ozaka mwasi na biso parce que o botoli biso bana mais to lingi ne famille to ba vérité et loko nini o babia po docteur Gide singa makamu nyonso obenga docteur Gide ke babia piqué crise ozoba kuna docteur Gide na Ngola vie bikisa ye pada kufate docteur Gide tunyo osali babia ni pa comme en état oyo oui akwa ki paralysé docteur Gide singa wana yeba ki ngote baba saki AVC muno tenga maki loboko ekendaki bon docteur Gide abi atuna ki question pour babia comme na état wana akuta ki na munina ndaku na yo azana ba minu oyo swaki ye eloko ni baba kutaki ngona ndaku na yo o tilelo emema baba na liwa en tout cas alima jamani ngape na vie njora vie rambo nazana problème na moko te nazali kam na yo moko te yebisa biso vérité ozana eloko ne chobi osamba nanga pona kutuko biso kutu ne toko kangisa yo pour grand frère na biso yanga kisinjoka akufu na maboko na yo mais yo komi kisinjoka so se nga na memelo o memanga loin na liwa grand frère nanga en tout cas merci na pesi mbote na ma chérie on a linga mingi Aurélie Likibi na lela fort kano kaka Kisinjora na ina si ça la question moeza très pertinente donc restez toujours branchés na émission Oyo aussi ça n'est loko mo ya makasi avec Kisinjora. Nous allons quand même regarder l'arrivée de Noli Tamboulé Sage à Kinshasa na aéroport il y a Njili botala ndenge les amis de Noli Tambu bayamba kingai et puis ndenge ba accompagner kingai ti esika oyo nazai kovanda donc na ebisi bino ke cette association eza pona encadrement ba jeunes eza aussi eloko vraiment la salaki pour que tome campé ko aider bana ya circonscription ya funa au lelo je représente quand même la jeunesse au penazo défendre bango et si tout va bien to sala mamebele na retour na tang na rozonga à la Kinshasa. Regardons tous cet extrait et on se retrouve juste après pour boucler la boucle de cette émission. Exprimez-vous avec Noli Tamboulé Sage. Vous sentir check ça. D'aujourd'hui trop matériel ne pense qu'à elle. Sac Chanel, chaussures Gucci, voiture de luxe. Même pas perdre du risque. Soirée VIP, champagne à gogo, y a pas de bobo. C'est ici que ça se passe. Serge Fato, écoute ça. Doudou-moi pardon, dis-moi ce que tu veux. Ne me quitte pas chérie, sans toi je suis perdu. Doudou-moi pardon, dis-moi ce que tu veux. Ne me quitte pas chérie, sans toi je suis perdu. Lydie, la salle. Doudou-moi pardon, dis-moi ce que tu veux. Yasmine la Tanzanienne, Kerwin Maïzo, Claudicia. Ne me quitte pas chérie, sans toi je suis perdu. Blaise Machudi, Trésor Poutou. Oh chérie Coco, dis-moi ce que tu veux. Ne me quitte pas chérie, sans toi je suis perdu. Wendy. Et bien voilà, donc nous sommes de retour. Donc on a passé vraiment un grand merci à président Ig Moupassi et puis na batu nyonso oyo boyaki José Moutou Mimi Simao batu nyonso boyaki pona ko yambangai et puis na délégation ndebo moni wana donc merci na bino na belo musona ko bakse la binoté merci na bino mais Masolo to kanaki déjà mise en place de la statue bima na ministère et puis na mairie na biso awa na hôtel de ville et autres makalami tende to mettre en pratique pour nango Kisinjora tozo koma déjà muke na suka émission oyo to bande ko lobela tout à l'heure lobi makambo Amal Jamal wazaki mwasi ya Alima Jamal oyaki mwasi ya Babiandunga mais tongito si sanao Kisinjora Kisinjora afinga kofi si na lobaki on déjà liboso mais na osongela onte OK au chrétien donc finga te mo chrétien na chrétien so chrétien fait ton succès te série wana donc yo ndo luka succès na zo luka succès pas covid voilà tozo ngata ko chrétien maintenant est-ce que abike to ebike ozan album pour tout à l'heure na ya na moni ba camion mabanga ezo ya boka Kisinjora lela rona la moi ni te
yango bo ngako bimela mo prison avant pour continuer chantier na yo. Te na ye na continuer chantier na ki toko na otonga parler na au monde ni ngolo balanga mama Kofi de Kofi c'est mon grand frère, c'est mon amour, mon cœur, mon bébé moi. Mikolo bébé mon bébé moi, mon pao Sarkozy, Pantran ku elengo za na mon pao na habité. Ngati na vendre Kofi oni ngiselega miss no ngiselega fali. Ozo nga parler vendre na fier Kofi mdasalanga. Répondez bien. Hein? Ndika na c'est la fallu me connaître la mon pao, mon cœur, mon bébé moi. Kofi j'ai mon pao je t'aime. Mais je t'aime. Non Kofi non, je t'aime. Je t'aime. Vieux kabela nga suba kebo vieux migalo kabela nga ba kete ba kilo tout ba polo tout biloko tout lebo so na peso atinde so na prison te na so la soute kanya maboyi pardon te inga déjà ngalo ba na prison pardon alors ngalo ba ta no le kota prison te tika eza na place et kama no kana bandalt eza place lupango na siko mabende liberté eza te mais siko poni ba prison na bino awa c'est trop rapide, même pas garde à vue, même pas interpellation ba mongo brou. Pourquoi c'est trop rapide? Pourquoi ça se passe trop rapide? Ngapela kamwaki ngapela sambika lendi batika lendi wana sokari wana yake na kende na ke mardi pas garde à vue na ebite système ngeza ndeni wa kichasa na ebite pome fona kende ba bi rapé bongo Mousso mona sema 8 jours. Ce soit les babes quand même jour. Ne c'est comme 2 jours la kaka. Te wana ça en Afrique. Wana en Afrique bon. Alors après Tomoni Kofi Olomide quand même no qui osana en plein studio P. Kofi Olomide nga kundi babia. Merci nae en tout cas à la kisi bolonga papa na mwana et puis merci na Chaka Congo. En tout cas Chaka Congo artiste en danger. Il faut zalaka. Na bisio no li Tamboule sage papa na to négisaka été elema oba konyeli ba berser na ko senga ngo pa Peter Kan. Merci na Peter Kan papa na keti ba lufunga ko na kezo be mababa te me yakei papa na ba morgue zo sokola babia papa na fo zalaka ba congolais ba artiste to ko négisaka papa wana tozwa ke pela kacha motema na biso pena Chaka Congo wana aza muto asala idéologie bien très nécessaire pour les musuye pe muta kosukola ka yi muto boya oboya ke wana et puis muta ko bundela biso. En tout cas merci na en tout cas merci na Aurélie Likibi vrai chéri Bombo Chocolat Angèle Massamba motema Olivier Massamba maman na blessing na belief na Katian na kacha Nukasle na kacha Angleterre na lingio mingi Alice Pedrel moi sa pembe Angelina Kakina omelette aux champignons Angelina Kakina vrai chéri Annie le puissant na linga ko mingi mon cœur miko ka mon cœur Annie le puissant et puis Annie Mavungu service traiteur international Annie Mavungu I love you na lingio mingi bébé to yambi Joela yo pena na yebite et puis na soki si na mona moso na benga ke maman pour ba conseil na vraiment joli likwelele ya biso mama na leki na Miss Tula na moninga na madame mwasa mundele Charlène Sindano Chacha mama na Anike na lingi bino nyoso tumbote mukoko mu ndele Jean-Jacques Mayulu vilanga Kofi bisinga Kisinjora kangama na Jean-Jacques Mayulu au sentir venanga Jean-Jacques Mayulu I love you prêtre zana biso ba petit na yo to c'est l'open nzembo po eza d'album bato ba ozela très ma pote na liboso bato ba zapela yango wana na ozongi porte parole à Kofi alors na zongi na ndimi po na Kofi na ndimi tika na kitalanga po na Kofi mama na zongi pena Vierambo na zo salaire nanga na zongi nanga na ko chef nanga Ronsard merveille ba Didier Sikou ba Sipo Jazz Bob sa ko faisons que ça rapporte parole pardon ne ça boulot na ça boulot bien ça pena annonce moko exclusive mo saliango à travers cette émission non le babo été ko fait ça patron so c'est pas na robik ça ba musicien nga ba Debezo Bakunga ba ozano porte parole côté na mais entre ta côté au patron na côté na pe côté ba Jien Lenjilwa côté on a ça patron pas patronne nga ba neto oh le patron moi je suis vieux Njora nga na ça garçon raté nga pas na rata mobali mais sur une vérité moi ça boya ça na monde Kofi Olomide zo ka osala pena annonce moko solennel que oningi ozonga na musala mais yebanga na olia pourcentage njoko ngala olia pena na olia vous m'avez rambo na olia pourcentage parce que
Viens à Molière ozoka papa na Molière Graniao babi Graniao wala purifier viezong sara musala pardon pour Pierre Rambo la lesara awa osala mbongo bele kofi ngala ndimina na osala ko signer nga contrat na longo linette ko ilanga ba ba contrat sur la lingi lelo la bandi lelo la longwe donc contrat donc viens to ko ba contrat naza reconnaissante côté na zongi moi 100 pas 100 moi Christine kaka naza reconnaissante so naza bozaye quoi en tout cas oza grand frère na ngana lingo mingi zonga kana boulot et puis oza album ya suka omoni non saka 2 ministres bazo sokuna non saka marketing ya 13e apôtre en tout cas oza album ya suka nga fona travailler nango pona zo mo cadeau mo rabe pas Koffi Olomide message ya suka ki sinjora poto chité na quoi message ya suka en tout cas merci bon retour na yo nanu no le tambo le sage ndongo zongi na mboka taka yo mto simbi mikolo makambo ya biso puis ozo cartonné États-Unis ba Australie ba partout ba bela ba Suisse ba Suède en tout cas non respect na yo donc na sepeli vraiment en tout cas oyende kitoko mona ebité biso la so bimisa biso to bisa so la kwanga Congo abisa so la parfait sur la poto abisa so la France orambokani la France bossa abisa so la France biso to bisa so la RDC sur la François solo et sur la François Hollande yo on pompe le parfait on peut pomper parfait mais noli sur la poto biso on peut pomper parfait na sur la courosa mais ye solo ne lamba na suki na linette ya poto Patricia Saka I love you aussi niata vraiment RDC tout collé là-bas bientôt nga kufiyaki mawa mondanse tout collé là-bas bientôt nga kufiyaki babiandonga tolembaki yote oyo ke otiki biso na mawa tokolela babiandonga sanga babia bakobelela na mondanse mbanga babia bakobelela na mondanse nzambe yoka kolela oyo ya banana yo nzambe yoka kolela oyo ya mbamaje nzambe yoka kolela oyo kolela mingi pete balobi Hervès omoni venir Hervès Mouya tena sima caméra ça moi sinon mbote na poto o sentir Hervès o sentir Hervès Mouya te na sentir rivre moi c'est na poto te ba sa poto ba mona yo tiazati azarate yibuno klam sango zakane lokote oui zakane lokote la pesi mboti la gludi le benzo ya le mokemo lo ma cravate ya Gianni Pangi Ernesto bon je la so pagi qui est dit le bourgeois de Coventry la dit Igwe boss ya la dit il dit Sokendi et puis Kissinger na moni pas aveugle te alongo kala avec le roi tika ba idéologie aveugle était yanga comment ça va normal était yanga o so bongo deux était yanga eteyanga na lapati o afeko na soki ya suka papa kene pardon luka que ça m'aveugle pardon pour ça la laisse pardon chers téléspectateurs donc c'est par ces mots que nous allons boucler la boucle de cette émission exprimez-vous avec Noli Tamboulé Sage donc voilà Kissinger merci na muto asombe so ba guitare na mouvement vient na Jean-Jacques Pagna en tout cas na kacha Suisse wana mobala pembe appelé so ba guitare pa na kacha mouvement na vient na Yoshi Lumanda motema Sylvie Mayo il pas soutenir biso vraiment merci vient Yoshi Lumanda merci vraiment Marceline Makengo bass Dolaren l'overdose na kacha Suisse wana Bogos na kacha Suisse Lady Matondo vrai chéri Neyema Munjo Moulenga na Chine vrai chéri Guilhem Ayindou le mannequin de Paris et le mannequin de Paris Guilhem Ayindou ofso monae faut attendre la Facebook ndara le mannequin de Paris Guilhem Ayindou yo yela mindele oh a défila mystique voilà mutunanga oba solozo kao c'est Guilhem Ayindou le mannequin de Paris na biso garçon il est beau plus que Bordeaux non Guilhem Ayindou non laisse tomber il est beau plus que Bordeaux azas kona mermon passe mukonza komina kin meilleur la France ma mukonza komina kin koto il est fort mais on a na mindele ga ndenge moko Guilhem Ayindou le mannequin de Paris en tout cas grâce dikeno le cœur I love you Guilé Diamant de Boli bango tuna kata Suisse allez Patricia Vedia Kamotema Kofi Aina
Et papa Kofi Aina, batela moi sino Patricia Vedia, botelo bana kitoko, ba Kofiette, ba Chloé, ba Daniel, ba Kevin, ba Kessia. I love you Patricia Vediaka. Guillaume Ayundu, je t'aime. You parle, je t'aime, ou tu l'as monté. Ma garçon, le mannequin de Paris, monté ma balmola, monté ma mounene. Vraiment. Mais ils sont sur le taux. Azar marié. Azane marié. Qui partait de Roger Bisso. Chers téléspectateurs, voilà, nous voici arrivés à la fin de cette émission. Donc, un grand merci à mon boss, papa Léon Mbalemba. Moi, lunettes, quoi. Moi, respect. Na papa Léon Mbalemba. Babi Talara a na flotte hôtel à bourgeoisie. Place ba bourgeois, tout bazala à Congo. A place wana. Abinoli zalana ba séjour on est à 150 € par jour. Vanda wana po salo bien. Papa Léon Lembalemba le grand niao, merci. Babi kin makamona kin ça. D'accord. Junior de Malemba balobi mikolo, c'est la jeunesse qui gouverne, c'est la jeunesse qui dirige. Jeunesse ndena mpepa sika kitoko Junior Nembalemba tobo sanité vraiment un grand merci na yo. Ove topesi bambote na réunion so topesi bambote. Bodri qui en veut to fiston Mobunda, boza vraiment belé bino nyonso vraiment boza vraiment ensemble na ngai. Donc quant à moi, na pesi bambote na ngai na batonga nyonso linganga mingi Guilhem Ayindu le mannequin de Paris. Guilhem Ayindu, Mermon se passe, Mokonzi a commune à Kinshasa. Binono Sobama Salanga Bob Kaungu, Nabo Santé Balobi, bon rétablissement à celui qu'on appelle Romain Moukadi depuis Suisse, on appelle Sobambote, Eric Poulet de Lausanne. Baturanga tout pajou simba TTC bande konanga nyonso à ma famille Dimbala, Riva Dimbala, bébé Dimbala, Orient Simba, Tobo Sanité, tonton prison Zunga, bino nyonso vraiment bozolanda biso. Vraiment aussi c'est un élément oyo balobi Neves talela biso balobi talavo nabo setema salanga Neves Pablito. Neves Pablito. Merci pas d'Adijos d'Angola balobi 10 000 € c'est quoi? Pas d'Adijos d'Angola. Batunanga nyonso nabo c'était Marc Jacob Prod. C'est par ce mot que nous allons boucler la boucle de cette émission. Bota la binomo que tout ça la Kinshasa, t'as la paysage échanger. Bala Kinshasa. Nazala mboka. Tout le monde à bientôt. Nazo songa nga poto. Check ça.